Bonsoir la famille, ici c'est l'homme de Grignotage, Ancien Zolo. Abonnez-vous massivement sur PASH News Officiel. PASH veut dire P-A-S-H News Officiel. Toutes les informations avec Guillaume Patricia. À côté, va faire. Salut la famille. Ici c'est Valamouta, M. Saoreji, Never Give Up comme d'habitude. Zambako Sarate, abonnez-vous massivement dans la chaîne YouTube. Remettre Bango Bakadou na Bango de la part na yo. Comme ça, moi merci, moi remercie mon candidat. Autant à Kombo Nangaïté et tout. Maman va filmer ma carte. Maman a boya, n'a moté maman. Non, je suis là pour aider et tout. Merci, maman, merci. La bengi ba veuve. Merci, maman. Avant de la salle à mon réception, mon boy, entre nous, entre vous, quoi. Naya Mabino et tout, bon, il attend moi quelque chose. Et puis, et ça, la cœur, moi, on a remettre Bino Bakado Nabino. Ok, d'accord, problème est maman. Navandi, misale le kakinga. Na bengi moi si a plisala. Na ebisenga lobito koko luka place ni tokutana. Tokuta n'est pas maman madona lingwala ou comment. Abina na te tokuta papa pampa maman madote et zaman msika. Luka centre moi victoire. Mabi, ok, dans ce cas, tokutana na siège nana na victoire. Benu distat. Na mouka misale le kinga et tout. Ba avorte nana ou. Na bengi bango, na bengi maman wana na isi, ah maman, misale le kinga le 5, nandimi nanga teke na okuta na ba veuve. Na avorte nanga ango, me, na ko benga veuve moko moko na kende ko tike la. E sa la peka bien ko tike lipe veuve ou filme, nyo soya nanga kande mo. Ok, c'est bon, ko keti probleme izati. Na ba di pa mis, pa veuve aya dadi. Na ke pa Gisèle na remetre e, pake na ye wana, na kati ya... Il y a carton ou bah ça quand même mon pesaki voilà. Dans juste ça quand même n'a qu'à na remettre Gisèle. N'a pèsé ça quand même n'a pèsé carton et nini paquet na et to kangi pe photo a sali pe voice to tindi li maman wana. Ah bon? Donc moi si a dadi di kambala asi a zoa koli na yé. Et maman n'a pas zoa voice. Mais, oh, moi si a dadi a zoa koli, je peux t'envoyer même le voice ya okay. Da, moi si a dadi a sali li maman wana. Na photo ko tuno pesa mon sœur dadi na pesi mon sœur dadi sac na paquet na eto vandi kutu. Envoie moi photo en on a voice en ou alors. Ah c'est bon loba na. Na pesi. La femme lobi a lobi bon atindi pe remerciement na yi. Ma chère. Demain osa un peu osa qui est pemeni à moi ba théâtre. Tu vois combien tozo bunga mikolo na misala. On travaille presque chaque jour. Demeure. Nous, à mois de décembre, à partir de début janvier, nous autres, nous avons déjà bien dit. Mais au moment où nous avons dit tozo aranabiso, nous avons dit bientôt, oui, calmons la lina. Nous avons dit bientôt, comme on a dit, on a force à travailler, tu vas, tu fais tes trucs, un tout le soir, tu rentres, pour na la moukata na tongo problème. Maman, na tindye sili, après quelques jours, na bengi de la paix. Na bengi ma de la pende na boye na zana koli na yo. Na zana koli na yo. Do l'autre tata na yebi seki mama na makambo wana nyoso ke na do tike la bango moko moko na bengi ba veuve. Na bi ah na sangi sibi no susu tebo excusez nga na tante na mambo bilo sala. Mais mutu na mutu na koya ko tike la yebi loko na yi. C'est bon, c'est bon. Na bengi kutu monsia mon ringa bi ah. Mama il va apparemment na ba veuve nyoso yo ndo a plus musika koleka. On dirait yo zo musa suka po. Na servi na ba o bazape mi pemi après non luka moyen na ya pa non. Na ke pa de la pe na ti ke li de la pe koli. De la pa sali pe voice. Ah mama mama Mélanie merci beaucoup na zui koli na nga et tout. La maman m'écrit. Kokete na nyoso nzamba na nyoso zo sala nzamba pambola yo merci mon na nga et tout. Ah maman pas de problème. Maman on a eu kobe na nga. Donc déjà maman de la paix maman de la paix na moi c'est aya dadi bazwa bilo na bango et maman na a zapé au courant de bazwa. Oh aye binyangi zela non. Zela. Je sais pas si je peux parvenir ya ko. Attends. Bazwa demeure. Bazwa moi c'est aya dadi atindi voice. Nga na zwi pe photo na tindeli pe maman ngo to vandi mutukuta kanga photo cameraman nanga parce que moi si yaya dadi a nani
to yaki na caméra de façon que tous voient allo balo bakande za tous ont pek élément tiens en chaîne allo bina ngalo binonga ba peki singa ba apeki singa ba caméra mikolo yo et tout nde na kangai ka photo na vi photo na tindeli maman go na vi pe na photo ya na vi pe na voice na ye na tindeli maman go maman azung selinga pe message a kokete na nyoso sali nzamba pambola yo et tout. Et puis c'est fini. Et on sait que ton appelé pe de la paix patindi message. Ton de la patindi voice, à l'obipé à na, na maman ou ah, maman ou pe a comé linga koutou. Et aussi la nango, maman. A bengi ba veuve moussous na ebisi bango, pe ton l'ami. Ba maman wana, ba ya, ba ya kouzwa biloko na bango. Problème est zate ba benga na ba ya kouzwa biloko, en tout cas nga nazali. Na panza ki biloko na kasavubu na panza biloko na ndaku na ngati na panza na kasavubu me biloko evandi na ngoba koli ba koli ala nde na na tinde za ezaba ndenge ka bakanga nga bikak nde bakanga benga Giselle benga de la paix d'ailleurs ba iso ke bazu biloko na bon est-ce que ba iso ke bazu biloko e fungwa ma o te nga poki na bango eza ba ya rozwa mama na vandi na vandi mwanzo to kande za ina na ngweza na ngubiente me wana mwa ke de force. Ah, mon on a vendu boy Nathalie, n'a pas eu sa Bella, on a dit ah Bella, n'a pas eu pour tournage, y a aucun de histoire de ne pas disparaître totalement. N'a qu'un autre tournage, n'a pas eu le tournage à SB, manque ni balé, n'a eu aussi le tournage à Bella mon boy. Parce qu'on a tournage à SB, mon on a ça là qui, n'a lati bilamba ya bilamba, on a la pona qui n'a carton. Manque on a lati on a tournage à SB, manque on a lati on a tournage à Bella. Mama wana atuni bave kuteni na kokete ote tukute na kokete mandolina yero benganga kokete nde nini mama moko boye aibi singa ke atinde na biloko pa na yo nga bité mama madomu tosika bimite zaka ka biloko wana nga na ibiso ah yango kaka na ya kozwa mabime bande bande yo kozwa ya kozwa biloko na yo ezana ngo oh d'accord non tinda falo na kozwa biloko wapi na tesi atas kambino. Et ça n'a venu l'Ouzi numéro 22. So, comme il y a un peu Lolita. D'accord, problème. Ti. Or, papa Lolita, est-ce que c'est un numéro 28? A qui na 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 nini na l'Ouzi? Ce qui est un peu de temps, c'est un peu de temps. A qui n'a venu l'Ouzi? A l'Obi, ba l'Obi, ba moni, moutouna tinda ki te, tout, ba yébi et te, ba soigne ici. Ah! Après, maman wana yo sa elanga voice. Avant non kuta sa elanga voice, na moni numéro ya moi se papa chef Benginga. Na rappelé maman Charlie a yambiti na WhatsApp. A Benginga na rappelé a yambiti na yo rappelé boye. Mikolo na zo rappelé maman Charlie au téléphone n'est pas si na passe. Ah, na tiki na mana yo ebisa kutu maman Mélanie. Maman Mélanie, maman Charlie na moni a Bengi Benginga wa tro. O alobi akendaki na adresse wana kuna. Moni na emoutou e. Maman Charlie wa sali na voice. Oh, maman wana asala groupe WhatsApp a kota ba veuve wana nyanso. Ba comment solo la groupe WhatsApp? Je t'ai dit. Ba comment solo la na groupe WhatsApp? De ba solo la groupe WhatsApp wana ba sala ba voice et tout, ba benga naka. Maman Charlie wana sali voice. Voice angoupe maman watindelenga a. Yebi sa kokete apesa su adresse assure, biso to tamboli tamboli pour rien. Tozo mon esika ngote apesa su adresse assure to kende kozwa biloko. Maman a tindé une voice. A ABC nga lobi. A tout que vous avez carton en ami. Maman a yo benga nga susu. Mais coquette. Nenge nini ba veuve nga bi maman Mélanie. Nga la sine bisho ke. Izali ba lobi ba ipesi tate nga bi. Maman Mélanie. Eza avenue Louozi numéro 22. Ba lobi na 22 la ba mwana tenga bis. Ata na Louozi wana. So ba tonina bongka a Lolita. Ba ko mema bongo tina li boko ba ko lakisa. Ba ngo pa ba Lolita. Nga yo benga Lolita. Lolita pa la bino eza numéro combien. O me apache eza numéro 28. Nga bi. Nga apesi ba tout 22. Na bengi maman Mélanie, na maman Mélanie za lozi 22, eza 28, c'est ngam na sali confusion. Mais ata ba ke na numéro ni batumi Lolita ba omona. Mama. Mama Madu ayo obenganga, eza ki maman Madu ayo obenganga. Na isi maman Madu nga bi mama, kende kuna na lozi, kende kozwa biloko. Oh maman Mélanie lobi, ozwa biloko nyo so ba ze vwana, ope sa nga mona kabula. Na isi, ok, c'est bon koutu, bon we sali nga bi esungi ndenga. Kenye na yozo nou biloko nyan son na bengi Lolita. Nga bi Lolita. Mwa se papa son souci. So ki a ye pa na yo a yo ozo biloko. Kongo la biloko nyan son ya ba ve vwana. Pe sa ye po. Akabole la ba nyinga la ba ou msous. Oh merde d'accord.
Zela moi c'est pas sans souci. Na ko bilu ki raison te demeure. Mais fallon ni OK papa, moi c'est pas OK papa Lolita. Pendant que ngam na pesi adresse bo benga ranga et tout. Tant que yo bungi, otika li ko benga ngate pour le ba ko bungi. Akenda ki a bungi, ba soigne ici et voir même. O bungi me ba soigne ici yo. O retrouve adresse me ba soigne ici yo. Akei na nani mama na ayo benga ngali sus. Abandi koloba koketi nana za veuve biloko nanga ibo ebo kangisa carton ana nyoso munene pesa ba mama veuve wana nde na yako sali le voice nga bi me mama Melanie biloko anyeza su na carton tin biloko anyeza su na carton tin biloko na eza na kati ya stack ba kupesa ba biloko na bango na carton biloko ana eza li suti na tinde li voice après moi c'est papa sa souci a benginga li sus. A benga lisusu. Oh coquette, maman Melanie le vinaire zoblonga bi problème ezate. Mama, moi ça souci a benga lelo le soir, le lendemain, moi c'est papa chef a benginga. Allô coquette. Maman moko boy, maman Charlie a bengi et maman Melanie lobi, nerf zoblonga ni on sa veuve pas na yo po na kaboli la ba veuve. Ah, na loba ki mandoli na hotel obio pesa ngonga. Na vandi benga lobi, na mani koko bi côté les quoi comme benganga. Coquette, maman Melanie lobi dans un biloko nyonso ya ba veuve na kabulenga mais finalement maman Melanie nani oyo il faut azwa biloko koko alors mouto a ko se pointer mouto liboso veuve a ko se pointer mouto liboso yende azwa biloko wana akende akabulela baninga kabulela nyonso soki yo mouto liboso ozo kabulela baninga soki pe o wana mouto ya mouto liboso aya kabulela baninga nga problème nengeza kaka boye bisanga bo signalenga quand même que bozu biloko bo signalenga ba photo et tout pour na za rassurer c'est bon mama, pluie à appel. Maman Melanie a eu aussi la ma voice. Coquette nana, mon voice aux autres temps sur les réseaux sociaux. Coquette nana za boye boye biloko nanga et tout yo zui biloko nanga au pandi na moniyo ozo na moniyo olati elama ya ba veuve ozo sale lango film na filmé kutu. Eh mama non non, avant que tu y aies la ma coco m'ta benginga. Oh maman Melanie a sali vidéo moko boye, atie yango ya atie yango na groupe na biso o asala na biso, atie vidéo mon bolati ba bilamba lobi, bilamba neza ya ba veuve eza ya maman sans souci. Oh yo lati ba bi quoi? Coco. Na tika li ko panza ta koli ya veuve mon côté. Alobi te, alobi bongo penza tindi, alobi za bila mama wasa sukutu, nakati ya group, mama nazo yisa biso, foto telema, ba veuve, ifoto sa la soulèvement, to luka to sa soulèvement contre yo, boye boye, ba veuve ba yo luka nga, ba lobi te, koko yo loko za ramto sa la bete ke lobaka, yonde lobe la koket nga kuna lobi te, koko ndenga zana, koket ndenga zana, za mtu nanga, aya to sa le mission, asolo la nga bien, envelope a bien, talakaka, tako sa bonte yon na bengi yo, na prive, nga isye, ah koko. Maman a l'oubaye nga nazwe lamba. Nazwe lamba, amouni nga lamba na filme. A ou filme nga l'oubake ou na lati, ya veuve sans souci na nenge nin. Eske en vrak, ya tchaki bilamba veuve sans souci. Sa ebite ou koke tsoula mouka anase, tchaka anase ma soula bouba soumabi. Kokonde ou soula bangana soula ou nase, c'est comme si na escroqué bangou biloko. Mais non, nga na esprit biloko te, jusque la boye ke komis ko fote na bino ba veuve po, bozo sa manevra ou yo ozwa biloko. Maman a demeure à tout n'en a pu tobi. Natin de la yot a transport pour que de déposer avec ma vitique à Noël à ma mère n'en a. Mais si quoi, il y a le contrat, mais maman Melania lobi peke et l'amba papa Serge à la ta qui n'est pas pièce au bokende à Kolukanda qui n'est pas y boutouna de la paix. Et de la paix n'est pas y boutouna n'a et pas badjini. Maman, maman, et l'amba papa Serge à la ta qui wana. Ça fait partie de bilamba où ezaki na kati ya koli ya ba veuve. Et la mbane ezaki où ezaki na koli ya ba artiste pe na koli ya ba veuve. Et ça là qui na koli ya ba artiste et pas Bélard. OK. Au monde tant Bélard a bien ba artiste, artiste nyoso zo le ka au zona ye papa Serge Asui wana. Na ngo ba lobe ezaki na koli ya ba veuve nga na zui ango na tekeli papa Serge. Na fin wa kutu babi mama ngo a rectifier soit pas s'excuser ba limbisa ye lamba ya Serge Joanne za ki kunati. Mama. Biloko evandi. Na
Naibisi koko ngabi me koko biloko aneza na kasa vubu evandi nango buke ndeko zwa biloko oko kiti pesa na adres ngala kende naisi koko eza venu luozu numero 28 kende kuna kende kuzo oh d'accord c'est bon maman Mélanie dernière fois koko benginga c'était le vendredi koko benginga naisi koko ndenge nazana 1% ya charge Zelanga na charge téléphone mon kina kota WhatsApp comme ça tout solo la bien. OK ne kasa vous pouvez OK kuzwa biloko. Koko abi d'accord charger comme ça tout solo la bien. Mama kana 1% to katika na koko maman Melania Benginga. Et l'homme ko senga na bité na enregistreur. Na tia enregistreur m'appelle à maman Melania. Maman Melania bandi ko loba kokete est-ce que ngana yebisa ki OK ozwa biloko ya ba maman na o passe la sa chose biloko ba maman na tuni mabi maman. Est-ce que va veuve ba yeko zobiloko na bango ba ebisi oke ba moni angote to ba zubiloko na bango ba ebisi oke zangi mais pourquoi ozo sala boyi ozo ebisanga ke nazwa carton mo bimala pesa ba veuve pendant que yo tu étais la première oyi sanga panza carton longola biloko na komi ya ba veuve o eza o etikali o osepeliso pona et puis le reste ke etika na borfelina na ke nesko na orfelina na tika ki biloko na boto la bango biloko et d'autres veuve ngala pesa biloko na boto la bango pona zongisango na carton après na europe sa ba veuve wana o ko ke t'excuser nga parti wana nga ndim na comprendre ay bien ti na ba gisenga na so so la kutu na koko a appelé kati zila na parcourir ba numéro ba veuve na invité soki misu na sel la bango voice et ko so bingai na ibisa yo ba mama wana ko na invité pourquoi elle s'acharne comme ça demain on nga na bengi ba omoni mama do ayebi koko ayebi mwasi ya lisala ayebi mwasi ya papa chef ayebi mwasi ya lokuli ayebi mundoeri ayebi ba mama wana bayebi ke nazala bakoli na bango oyo nga fali na kabula après na yeko benga bango lisusu na esi bango nga lobi ndenge naza awa ekomi kokomelanga pasi pona ya sorry ekomi kokomelanga pasi pona ya na kabuna sangisa bino ou bien erotika biloko muto yo sazala bezwa eloko na ye aya kozwa excusez mandolina tuninga même demain tu peux passer aux anobi lokono et vandi na ngona kasavu bwana OK na kotinda falon atinda falon te quelque temps après maman Melania ko mobinganga koket biloko ba veve zandeni ngabite maman Melania biloko ba veve zali na sina benga ki mandolina na yebisi que aya kozwa biloko na ye